Tozali kokoba, bandeko balandi mateya ma lelo. Tozali kokoba mpenza elongo na sango kotongolo makabo ma Elimo Santu. Bongo lelo tokolobela bongo likabo ya losambo. Topesi na yo maloba, sango Roger. Merci mingi, mama Regine. Merci na bino, bandeko balandi. Boboto ba Mokonzi bozala na bino. Likabo ya losambo, na lifalansa tokobenga yango piété, losambo. Yoko ya makabo sambo Elimo Santo apesi biso kobanda tokula nkotisa. Bandeko balandi, na mikolo mileki tolandaki na bokebi mpenza makabo masusu Elimo Santo apesi biso, lokola bwania, mayele, malako, bokasi, boyebi. Mpe lelo tokomi bongo na likabo ya motoba, losambo. Lobi sango Albert, topesi mbote esika kolanda biso, akosukisa mateya maye matali makabo sambo ma Elimo Santu na likabo ya bobangi Nzambe. Likabo oyo etali bongo losambo, yoko ya makabo sambo, kasi ekosalisa mingi mpenza, zambi yango ekosala te tozala baninga ba Nzambe, koyoka posa ya Nzambe. Likabo ya losambo ekotinda biso na nzela ya koyoka posa ya Nzambe, posa ya kosambela, posa ya kozala pene na Nzambe, posa ya kozala bomoko na Nzambe, posa ya kozala moninga ya Nzambe. Lokola Yezu akoloba polele mpenza, Mokonzi akoloba yango na Sango Elamu ya Santo Yoane, eteni ya 15, molongo mwa 15: "Nakobenga bino lisusu basali te, kasi bokomi bongo bandeko ba ngai to mpe baninga ba ngai." Zambi awa Elimo Santu akiteli biso, ndenge tokoyoka na santu mokanda mwa Santu Polo ona bakristu ya Roma, o eteni ya 8, molongo mwa 14 kino mwa 15. Elimo Santu akiteli biso, akopesa biso ngrasi ya kobenga Nzambe Tata to mpe Aba. Lokola te tokomi pene na Nzambe, yango wana Elimo Santu apesi biso mpe likabo ya losambo oyo ekosalisa biso mpo te awa tokomi baninga ba Nzambe, bana ba Nzambe, tokobenga ye Tata, toyoka posa ya ye, tozala pene na ye. Likabo lina tobengi yango losambo. Ekosala te tozala pene na Nzambe, tozala baninga ba Nzambe, toyoka posa ya Nzambe. Ntango okoyoka posa ya losambo, posa ya kosambela, elingi koloba te likabo wana ya Elimo Santu oyo tobengi losambo nde akopesa yo posa ya kosambela, posa ya koluka Nzambe na bomoi bwa yo. Moto oyo akobatela likabo yango ya losambo ndenge esengeli mpenza mpe akoyoka posa ya Nzambe, ekoyebana ndenge nini? Ekoyebana liboso mpenza na ndenge ya ye ya losambo. Akosambela mingi mpenza losambo ya louange mpe ya adoration, losambo ya bokumisi Nzambe mpe kokumbamela ye. Losambo la ye ezali se likambo etali koluka kosenga na Nzambe: "Pesa ngai likabo songolo to pakala" te, kasi losambo la ye ezali mpenza mpo ya kokumisa Nzambe mpe kokumbamela ye. Tala moto oyo azwi likabo ya losambo ndenge akozalaka. Ekomonana liboso mpenza na ndenge na ye ya kosambela. Azali moto oyo alingi louange, alingi kokumisa Nzambe, alingi adoration, alingi kokumbamela Nzambe, kosakola bonene bwa Nzambe, kosakola mambi manene Nzambe asali o kati ya molongo, o kati ya bomoi ya baninga mpe o kati ya bomoi bwa ye, kosakola bolingo bwa Nzambe, kosakola ngolu ya Nzambe, kokumbamela ye, kosakola te azali Mokeli, azali Tata, azali Mokonzi, mpe biso tozali se bikelamu. Talaka likabo ya losambo esika ekotinda biso. Likabo ya losambo mpe ekosalisa biso na kati ya ezaleli ya biso o boso ya baninga. Tokozala bongo bato ba boboto, zambi Nzambe azali boboto. Likabo ya losambo ekosala te tozala pene na Nzambe, toyeba Nzambe. Lokola tokomono mabongi ma Nzambe, tokomeka mpe komekola Nzambe na ezaleli ya biso. Yango wana tolobi te o boso ya baninga, moto oyo akokolisa likabo ya losambo na bomoi bwa ye akozala moto ya boboto, akoluka boboto. Esika mikakatano mizali, boyokani bozali te, akotia boboto. Wana likabo ya losambo nde etindaka na nzela wana. Akozala moto ya esengo, zambi ayebi te atako pasi ezali, Nzambe azali ya kotika ye te. Akoyeba kokanga motema, patience, atako mikakatano mizali, ayebi te ata ndele, ata ndele pasi ekosila. Azali mpe moto oyo azali na bomikitisi. Bomikitisi zambi ayebi Nzambe. Lokola ayebi Nzambe, ayebi bonene bwa Nzambe, akomikitisa. Zambi bomikitisi ewutaka mingi mpenza na likabo ya losambo. Ntango moto nzela ya losambo amoni bonene bwa Nzambe, akosala nini? Amikitisi. Yango wana tolobaka mbala na mbala te lolendo ezali elembo te moto naino ayebi Nzambe te. Ayebi Nzambe likolo likolo. Moto ayebi Nzambe na bozindo mpenza. Moto ayebi Nzambe mpe akutani, amoni bonene bwa Nzambe, akozala na bomikitisi na bomoi bwa ye. Mpe mpo ya bosukisi, likabo ya losambo na bomoi bwa biso ekotinda biso mpe o nzela ya kozala motema ngolu o boso ya baninga. Zambi Nzambe azali mpe ngolu. Tango o nzela ya losambo tokutani na Nzambe, tomoni bonene bwa ye, bolingo bwa ye, ngolu ya ye, tokomekola ye na bomoi bwa biso, tokolinga mpe kozala motema ngolu. Yango wana likabo ya losambo ekosala te esika pasi ezali, yo mpe okoyoka pasi. Pasi ya baninga ekomi pasi ya yo, esengo ya baninga ekomi esengo ya yo, zambi okomekola Nzambe oyo azali motema ngolu, pamba te na nzela ya losambo okutani na Nzambe, omoni bonene bwa Nzambe mpe oyebi Nzambe azali nani. Azali bolingo, azali ngolu, yango wana ekotinda yo mpe na nzela ya bolingo, na nzela ya ngolu o boso ya baninga. Merci.